Dieu. Ah, esili yango. Ah, yebi mama. Ah, je permets ça que hein. Je permets ça que Bon. Bon, pour la papa parle pas ça, maman José. Bate. Bon. Bate, bate, dira, dira, dira. Papa Pedro wapi? Papi na nga. Kenda zwa Fabs okisha na kamera. Posting. Schlüssel. Er hat. Est-ce que 13 ans? Oh. C'est un cadeau na Paris. Maman, ake na ba TGV. Esalaka 20 minutes. Maman, ngapi ngapi ya koto? Pamaka. Omonana pena te. Maman, nje. Oya pembeni wana mingi. Tourne au tourne. Eza pasi mpona nzela te, ça va. Nzambe apambola bino, abakisela bino susu ya mingi. Epai ebimaki, Nzambe azongisa mapambo. Joséphine Mpaka Kosi. Oui. Mère de mère. Eh, pasteur. Zati ukata na zati zati. Nazoyimba yo. Ya pona ukata na tu. Ezalaki mbeli. Ata kutu nini oyo kira mai. Ayi wana, ayi wana. Eh, Mr. Ready? Mr. Ready, come, come. You want no fish? Ouais, papa. Ba, zera. Okay, good. Tia kata gato. Bongisa video sikoyo. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Maman José. Joyeux anniversaire. Maman José, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Maman José. Joyeux anniversaire. Alles Gute. Botama malamu. Botama Mama José. Okay, Tia, Tia. Bisous, bisous, bisous. Oyo makasi wake. Botama elamu. 50 ans. Tia, Tia, kala. Tia, Tia, Tia. Tia, Tia. Mama, mama, mama. Tia, tala. Sikoyo. Sikoyo. Oh, Maintenant, le professeur Augusto. Topesa cadeau na biso. Le professeur Augusto, l'homme selon mon cœur. Ndeni ko? Mama José, L'homme selon mon biso cœur. famille. Oh, ayebeli ya Tosangani lokola moto moko lelo mpo na yo oza mama na biso, oza yaya na biso, oza ndeko na biso. Tobongisaki mwa eloko mpo topesa yo kado na biso. Kado. Cadeau ya voiture. Mama José. Mama José azwi. Mama José azwi cadeau ya voiture. Bana na ye bapesi ye cadeau ya voiture. Bana na yo, bana na yo bango nyonso bapesi yo cadeau ya voiture. Pasteur aza wana, pesa mikanda na fongola pasteur aprie mpo na bango. Pesa pasteur. Sika epambolama misolo nyonso tu, source nyonso tu ebimisi mpo te nkolo papa mama José lelo oyo akoma Nzambe maningisi na lolo efungwala zongelo centuple na bolingo oyo nyonso tu bana no bazalaki nango ete papa na pasi ya motoki mpe bakaniseli mama José. Nzambe ekanisela bango papa, tika nkolo papa eganga ntango nyonso. Tozongisi matondi epai na yo. Voiture wana pane ekozala te ntango nyonso. Amen. Ntango nyonso tu yo kopourvoir na yo etali essence. Nzambe na petela wana makila mantalo. Amen. Okuba papa, ozali papa malamu na kombo na Yesu. Amen. Amen. Mais pasteur, normalement, il fallait que ndenge nde mpona faut olobi na voiture. Boso mona on t'a fait vélo na ndeko. Mama, il faut eloko na yo. Ekipe eza makasi. Professeur Augusto, obengo emosi. Josephine? Ekipe ekola te. Awa toza na feti ya mama José, ye nde akokisi 50 ans na ye, yango toye kofete elongo na ye. Toza na esengo trop ndenge akokomona babililingi. Toza na anniversaire ya mama José. Mama José, mama José, papa Pedro Nkosi. Mama José Corse. Ye nasimbi masolo. Azali ndambo ane ya kati kati ya ne ya 50 ans na ye, yango ebele bakufi, me ye aza kaka, yango toyebisi Nzambe merci. Yango tokofete anniversaire na ye. Kitoko, merci. Totiki bambote mingi. Ah, Omona yango kitoko. Bambote, bambote, bambote. Wana tambola, wana siko mikono boye. Bana bango nyonso. Papa Maka. Mama José. Mama José, bango nyonso bana no bango. Papa Maka, Mama Timba, Mama Papa, Mama Liliana, ba François. Kaka bana na wana ya mutapa esoli ya wana. Mama José, Mama José, Mama José, Mama José. Iya, acheli mutu asomeli assurance ya 6 mois, donc okumba voiture yango 6 mois, na assurance nango ti yango ya Kena ya rataki ye. Donc 6 mois na assurance. Mama Pasi, Nzambe apambola yo. Mama Pasi, Nzambe apambola yo. Tozwa nanu bililingi na yo. Yo osali 6 mois pena ya mama José, akokumba yango 6 mois. Nzambe apambola biso nyonso. Awa sikoyo mama Tsimba ye nde azokokata gateau ya anniversaire ndenge bozomona bililingi mama Tsimba avec mama Liliane na mopanzi bazokokata gateau na papa Paul baza na mopanzi awa gateau anniversaire esengwa trop esengwa trop esengwa trop anniversaire ya mama José Madrina Madrina na biso akokisi 50 ans toza na esengwa trop. Oyo azosolola oyo nde papa Pedro Nkosi le grand producteur nde kaka bino moko boyebi le grand producteur ya Munich na ba emporio ya mamoto nde bozomona kaka oyo yeyo oyo azosolola oyo nde padrino padrino na biso oyo asimbi masolo na kati ya Munich nde kaka bozomona na mopanzi na ye awa mama Liliane ye nde asimbi bango nde basimbi masolo nde bozomona cheve bien la suki bakata kitoko nde bozomona bililingi oyo kuna papa paster Paul oyo azosolola ndenge bozomona nalingi bomona babililingi ba présence awa nde mama Ange Dinwaku, mama Ange Ambrosio ye nde avandi na mopanzi ndenge bozomona nakokende mpe epai ya pasteur Jean-Claude Dinganga oyo asimbi masolo na mama Tete na mopanzi nakokende mpa na bango. Mama papa pasteur Jean-Claude Dinganga olobi nini mpona anniversaire ya mama José? Nazotonda Nzambe, Nzambe azwa lokumu, azali Nzambe ya temps ya circonstance. Toremercie ye avenir malamu, bonne protection, succès pe bonheur pe joie na mpona mama José. Nzambe apambola ye. Amen. Merci. Merci papa pasteur Jean-Claude Linganga oyo afandisi masolo na kati ya Munich na Deutschland ndenge bino mo bozomona na ye awa epai ya prophète Chris ye auti na France na mboka France. Prophète yo lobi nini mpona mama José oyo akokisi 50 ans na ye? Bon, opamboli Nzambe en tout cas mpona 50 ans d'âge ya maman José. Donc 50 ans quand même, ba fêta kango. Voilà, il a pris à Dieu, biso nyonso ya. Oti misika misika. Amen. Poto fêter na ye longo en tout cas. Nzambe abatela ye, Nzambe asale bolamu. Grâce et faveur ya Nzambe ezala partage na ye. Nzambe abakisa so bambula ebele amona bakoko ya bakoko ya bakoko ya bakoko. Amen. Voilà, Nzambe apambola. Merci. Bongo mama Tete, mama na biso, yo olobi ndenge nini mpona 55 ya mama José? Olobi nini mama Tete? Tozongisi kaka lokumu epai na Nzambe. Ezali grâce kokokisa demi siècle 50 ans. Toyebi ete kolo mingi abotamaka mokomona mama José basala ba 5 ans, bamosusu le même jour babotama bakufaki ba 5 ans, ba 10 ans, ba 15 ans, mais Nzambe abateli ya koyisi 50 ans. Yango tozongisi kaka lokumu epai ya Nzambe ndenge bayembayemba kolala kolamuka ezalaka bitili te. Amen. Ezali grâce kokokisa 50 ans. Yango tokabi kaka na maboko na Nzambe, Nzambe azala na ye akoma ata na ba 100 ans, 50 ans, ata 150 ans akoma yango. Nzambe apambola, amona bakoko ya bakoko, ata 2 ata 3e génération amona bango. Yango tozongisi kaka lokumu epai na Nzambe na manso ye asali mpo na bomoi na ye, oyo amona na oyo amona te, tozongisi kaka lokumu epai na ye. Nzambe vraiment azali Nzambe moko malamu. Totoni Nzambe na kombo na Yesu. Amen. Amen. Merci mama Titi. Osololi malamu. Nazo tuna mwa ba question mpona anniversaire na biso ya mama na biso mama José. Mama José, papa Pedro Nkosi oyo akokisi 50e na ye ya anniversaire. Nazo kotuna nazo kobanda nano. Ya gaga. Eh, ya gaga yo lobi yo ya gaga yo lobi nini pona fête ya lelo olobi nini pona anniversaire ya mama José olobi ndenge nini? Bah, ça s'est bien passé. Je lui souhaite un très très bon anniversaire, beaucoup de bonheur, plein de bonnes choses. Que Dieu la bénisse, qu'il la garde encore pendant de longues, longues, longues années. Merci. Osololi kitoko. Ebongo ya benisi yo olobi nini? Touti mosika, touti baparis malgré baconfinement, etelemi eza mama, tosi déplace, toye famille na ye mobali na nga prophète Christ Yang, toye na bana. Donc Nzambe akotina kobatela mama, akotina motema monene mpe malamu azala nango, akolisi toza na Clinton déjà bientôt, ya Clinton, ya Clinton toza na ye koto, toza mpe na tonton Eliot, donc mama mpenza azokolisa, Nzambe azala na ye. Donc atikaka ndenge azalaka, tolingaka ye mingi, tobenge ye président ya ba éducation, mama ministre. C'est ça. Merci, merci ya Benisi yo sololi kitoko mpe lisusu. Bongo ya Clinton yo olobi nini? Réseau. Eh, tosepeli tofete anniversaire ya mama. Mama azalaka ndenge ozalaka motema malamu, motema monene. Continue mpenza bongo okolisi, toza na esengo. Toza na esengo kofete anniversaire noko mingi bakoki âge te oyo yo okoki yango. Maman, je t'aime plus fort, moninga mingi. Merci. José Libela. Bongo ya Elios yo olobi nini? Bon. Longola José Libela. Longola kashine. Ma José Libela. Awumela. Awumela. Aza bakoko ebele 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 ebele. Aza déjà na kena Merci, merci ya Eli, yo pe olobi kitoko. Merci papa. Eh, Nzambe amona bino. Yaya bongo yo olobi nini? Mpona anniversaire ya mama José 55 na ye. Nalobi awumela. Nalobi awumela. Sangu nde elongi 50 afete lisusu 100 ans. Merci. Tosepeli osololi kitoko. Ebongo Gloria bino bolobi nini? Surtout ye. Bino bolobi nini yaya, bino bolobi nini? Mpona 50e ya mama José bolobi nini? Feti eleki kitoko, biso nyonso tosepeli. Mama tikalaka ndenge ozalaka. Ya mtikansi. Merci nasepeli. Bongo Eliora yo olobi nini mpona koko? Mpona koko José. Tala kuna za na charisme. Oh Eliora. Za na charisme oleka na video. Oleka na YouTube biso na biso. Eliora azoboya koloba. Eliora ya boyi. Merci tosepeli. Video na biso namoni tosilisi yango awa. Matondi epai ya mama na biso mama José oyo akokisi 50 ans na ye anniversaire. Bamingi basiki biso me ye Nzambe asaleli ye ngolu ya akokisi 50e na ye. Babizu ndenge kaka bozomona na bililingi. Merci. Nzambe azala na biso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya oyo azali Nkolo mobateli malamu. Topesi Nzambe merci mpona mokolo ya lelo. Merci. Merci. Ciao. Au revoir.